Basista na bango koimite ye, bamita na bango batumbu, baimita na bango mpe bashosi. Mpo na bote Johnny Simao bazokoka te koimite ye. Nzambe na ngai yawe azala aza vraiment chilengi chile mobali ya boye vraiment azala nde wapi o Nzambe alingaki osala ye uranium awelisa bima moto anga mawa azoboma mokila Nzambe sotorisation Johnny Simao Yetilangi Leandre Mobidi Ariete Wamu Moninga Masamba. Ebela bambote bisika bozwami babi bana Bruxelles, Londres, Paris, Angola, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa. Ebela bambote bisika bozwami. Merci aussi na équipe technique mobimba ya Vérité Universelle TV. Nzamba pambola bino pe abaksela bino ebele. Merci na boss de boss babi, boss de boss John Simao Mokusa Talo bazuye wapi baboya basamba bango nde banani. Merci na la patronne Misha Misha babi, mwaswa solola kitoko Misha Misha mosa kitoko mwaswa eboloba mama nanga Nzamba bakiselo ebele. Merci na bandeko nyonso lolenge bosabona na Vérité Universelle TV, lolenge bozwaka temps na bino ya kolanda émission na bino ya kitoko masolo ya ba couple. Merci Nzamba pambola bino na kati ya bandako bisika bozwami. Lelo tozwami bongo na invité na bino bolingaka na kombo ya Andy Lutumba Likata Radio. Babi mbali to balinga libolo, basi to balinga makata, babebe to balinga mafuni, ba oyo nyonso balinga kosiba, mpo nga alingaka nanga kosiba, nga sa kosiba. Donc eloko mosusu eza nango te na sa moyo. Mpo na kolia na nga, na suka kolia fo na siba. Na kolata na nga, na suka kolata fo na déshabiller basiba nga. Sikoyo olingaka nini? Tali yo nde ako se présenter lelo kobetela biso lisolo ya importance ya mabele pendant que bozo siba, na importance ya mabele pendant bozo siba na ezalaka nini. Bonjour Andy. Oui, bonjour. Boni ba santa 2018 poto okende ya 2019. Ba bonne fête na mboka mobimba. Ba bonne fête na mokili mpo mobimba oyo bazolanda biso. Donc vraiment naza mingi oloba kuta ebele, naza mingi oloba ebele. Pota yaka 2019. Faut bakota, faut siko bakota siko, bakota na makambo ya sika. Neti na minute oyo kombo na nga, vi na minute bapesa kombo nani? Lapin Shimanto, bolongole aboma. Lapin Shimanto, bolongola ye akoboma. Babi Lapin Shimanto nde makambo bolongola oboma, so bolongoli ete apanza mwana libolo atala te. Merci beaucoup Andy. Lelo sujet na biso to motuna na biso tokoki kotuna yo o répondre biso pe o expliquer biso importance ya mabele tant bozosala rapport sexuel, donc tant bozosiba na importance ya mabele ezalaka nini? Libele eza na importance ya makasi mpo na ngai. Nga nakosiba mwasi na libolo te, mais nasibi kaka mabele. Na ndenge nini? Oh. Mais moni mabele ya mwasi erapasaka libolo. Mwasi po basi mpe baza okoti mo chambre ya mabwe, aboyi no aboyi no siba na libolo. Akangi makolo, jamais osimbaka na libolo. Yo talika bodo muda buda likata da etimbi musisa da etimbi osala nini? Chérie, s'il te plaît, nasimbaka nasiba kaka na mabele. Ayo obi mpo mwasi pa otuna pete. Mabele ngo osiba ngo ndeni. Mabele osiba ndeni. Ye asangisi de mabele na ye wana na nakangisi yango esalaka nzela na katikati. Nzela wana nazwa so likata na ngai. Mpo nga na likata électrique, hein? Je m'appelle likata électrique. Goro électrique c'est moi. Mokili boyebi. Mpo nga nasala ba jete na eloko wana. Likolo kota kosiba nasala ba jete. Nazwi likata na ngai nasangisi mabele. Nzela etikala na katikati wana mokotisa. Que ce soit soki oza mabele minene. Esunga nga pe po likata pe kota pe bien. Mais oyebi ke Andy yo moko outi oloba awa ke osimbi mabele mibale okotisi likata no na katikati ya mabele. Eza na basi mosusu mabele na bango eza mike ndeti ya nga chance mosali kinta bana gu mabele na nga eza mike. Sikoyo comment c'est possible ozwa mabele na nga tala na nga mo nde nasimbi mpo nasangisa yango boye eza pasi. Sikoyo osangisa yango ndenge nini okotisa likata? C'est que oza kaka na kosala oyo olobi wana na basa minene to eza pe permis ya kosala na basa mike? Eza lokola deux sortes ya malibolo. Okuta libolo mosusu ya vierge, eza libolo mosusu okuta yango ba déviergea. Ya nde mwana mabele. Eza mabele mosusu neti ya mikie. Donc kangisa ngo kaka bongo, tu panza kaka nzela wana efungwama. Omona yo moko c'est Jacques ye mbala moko. Donc sentiment oyoka, ongo de dévierger libolo. Franchement, la vérité, chance kosekaka te. Biloko mosusu tolobaka mpo donc, ah, biso mibali tokomomona, tokomozwa tu mabe na ntina te. Pourquoi bokomozwa mabe na ntina te? Eza biso, bino mpe basi, libele eza secret. Libele erapesaka libolo. Chance, yebisaka bango, libele eza goût. Yo kasi libele seba mpona kofina. Jamais ngai nafina, ngai afina nasu mabele te. Osala yango nde? Ngai koma osibaka libele. Oui. Osiba yango, est-ce libele eza na lidusu? Ozwi peni na yo, okotisi na kati ya lidusu wana, obandi osiba yango to éjaculer na kati ya libele? Oui, non, éjaculer mpe na libele. Kasi ekosangisa yango wana, ekosefrontaka, okosefrontaka sentiment oyo oyokaka mpe na kati ya libolo nde mpo ozwa mpe na likolo ya mabele. Oyebi koza ndumba ndenge olakisa mpe kote na ngai keno sentiment oyokaka na kati ya libolo. Keba, pardon, yo viole nga. Nzazi, donc moto akosa yo te. Bonéglige mabele te, pardon, bonéglige libele te. Mabele eza très important. Konéglige libele te, dobe libele. Merci beaucoup. Babi dobe libele na Moïse Kiwanga, dobe libele. Andi, motuna na biso mosusu, Sila Nando, le grand Diogo na kati ya Belgique atunaki ke non, Andi apasa na basi combien na vie na ye oyo ye asiba déjà? Nga nazalaki victime na viola te, mais napanza mutu, napanza jeune fille aza na Brazzaville. Napanza ye première fois na nga, nadobe mwasi wana, napanzi ye, matrice ekomi kaka polele boye. Matrice ekomi polele. Nzela na yaya, tookema malembe. Matrice ekoma polele koma, tandis que matrice ya mwasi ezalaka na kati. Yo siko ntango ozosiba mwasi, ozosibela mwasi nde siko obimisaki matrice, ebimi ti libanda. Ekwei, matrice eza kokweya, drap ebebi na makila. Bake na ye Robodouin, batransfert, bazwi batransfert ye na Ngaliema. Nzambe aza kaka monene. Nde mpe soki méthode basalaki nde bazongisi matrice en place po donc akutanaki biloko akutanaka te, azwa malchance na vie. Tara likata électrique, botala yango na sonia. Chance, obike nakanaka yo na ndenge mwa mabe te, kokana te ke wi mpona sibo te. Comprendre, nakanaka yo na émission osalaka moko mosusu, ngai na koyamba bolumbu awa, bato bakokima na kosala ngano. Ntango olobi okana nga, ebangisi nga moko. Donc seke yo so nayambi yo na émission na nga, nakozala na robe te ou bien na jupe te, fona bando ozalaka na pantalon. Ah, chance te, yo te, aza bien éduqué, ayebi ko na journaliste mwasa bato pas plus. Merci beaucoup, Andi. Yo lobi ke opanza fi wana, uta kopanza ye, matrice ebimi libanda. Est ce que okolakisa biso mesure likata na yo ou bien volume ya likata na yo? Normalement nde na biso nde na premier tokoke wiki oyo eza 2019, tokokota e tokokota, tokotama masika, chance. Non, simbela biso yango ata na pantalon, toyeba grandeur. S'il te plaît, ozala journaliste ya liboso oyo balukaka likata électrique, bamona courant électrique. Yo moto ya liboso okosala émission na ngai mpe na bima awa mpe na sous-vêtement, natandi yango vraiment. Ozwi ozwi babenga, comment on appelle ça, bamètre, bamètre, baremettre ruban. Okomi sikoyo kocalculer bamètre ruban, soki eza combien le mètre, mpo nayebi ke eza ba, bon, yo moko oza surpris. Andi Lutumba, tozongi na mutuna na biso. Namoni odeviaki mutuna wana jamais na repas yango, mpo eza question ya Gradio Gosila Nando na kati ya Belgique. Olobi outa kopanza libolo ya mwana wana, mais sikoyo nombre ya basi opase na bango, obombi yango? Bon, naloba yango te parce que nasala bana bato mabe. Chance, nde naza boye, nasenga bolimbisi déjà mpo bana na bango. Donc batika na batrou moko ya mabe. Mibali na bango balinga bango, batuna no age no vraiment boye, oza libolo monene boye. So bayebisi mwasi bo mwasi amolela ye moko, olela mpo ya nini te? Moto na bima na aza monstre, mais monstre teke na koloka akutani ndenge eloka mabe, likata électrique. Merci, Andi Lutumba. Yebisa biso sentiment oyo bino mibali boyokaka ntango ozosiba mwasi na lifuni. Ntango ozosiba mwasi na lifuni, sentiment nini oyo oyokaka ntango ozosiba mwasi na lifuni? Ah, chance, kosiba mwasi na lifuni, neti nga so nasi mwasi na lifuni, ese aresiste na mokili mpo libolo apamba nono ekomplikaka bamomi. Ese lifuni vraiment na nsima, ese akosupporte, ese akokota toilette, ese akotelemba na akolunga na mbeto, atema alata mpe bilamba po talaka mpo nga so obimi na nga. Chance, naoloba yango na otyamai na monoko te. So obimi na nga, ozonga torchini, torchini na ndenge ase otika kolata caleçon te mpo oyoka caleçon chaleur. Chance, Nzambe aza kaka monene mpo oyo okutani te. Oh, nakutana na ye na yo obia na mobali na nga. Na comprendre te chance nayebi soki nga so nga so nalali mwasi donc mwasi asatike te nauti olala na mobali. Oui, po nga na ndeko na yo te, po lobi mpo koboya no ngai soki nakoberge yo comme mwana na ngai, ngai yo ndeko na ngai te. Donc il suffit so nakotisa tata mia funa boma funa dobe yo mabe. Donc il suffit ya kopanza na panzi, il suffit nga nga bakumu so elanga nga na bambetu hein. Mwasi da ba deveja kala menga abmise makila chance. Ok, merci beaucoup. Déjà, Bimise Makila, Andy Moutouna, na biso mususu. Eza, tolingi toyeba, est-ce que Andy déjà asiba mwasi pendant que mwasi aza na ba règle? Mwasi azo tanga makila na tawana, Andy andimi ko band ko siba mwasi wana, est-ce que déjà sala ngo? Oui. Tango sala ngo sentiment nini oyo kape bilengi nini o ekomisa wana? Chance, mutu mutu aza na bilengi na ye. Comprendre? Nga nga na ko bien. Na ko bien na ndeni. Eh na obeta na obeta na obeta na osiba na po yo baka yo linga la vérité. Eh na osiba na affronter libolo. Eh na affronter libolo na moni kete makile comme mebele na ko dégager azui papier mouchoir na ye. Soki mai eza pembeni asukoli sous bord. Asukoli bord bord ezongi ndambo normal makile longwe na continuer na ngai. Mais na ndenge na affrontement za na ngone na yaka mabe bongo po eza bitumba. Makile de ça fait 5 secondes makile bimi, 5 secondes makile bimi. Eza nango bien, mais eza nango bien. Obi ke eza nango bien Andy. Mibali musunga ayokaka balobaka ndeti mobali mbinga ba bien ta Jésus Christ dina. Balobaka ke moi si soka za na règle bozo sa ni rapport sexuel premièrement yo nanu yo mobali ozo ba infection ya mibale ozo zongisela sous moi si wana salité na kati. Siko comment c'est possible yo kokonzima osala rapport sexuel na moi si o za na règle onzima nozo maladie moko boye na kati ya pénis na yo. Non non ngwa biso makambo wana. Ba médecin? Yoka. Nga lingi moi sika. Première fois na bima na ye, ata yo mono chance. Na lingi moi sika na ndoluka ye. Alenga ba mbongo. Na futele hôtel. Na ki na na lunga bilamba la régler. Chance nga tike bongo. Ah, chance wana wa pa pa dans la tika été. Wana mo kito mata. Mibali tu ba oye ba olanda nga. Ba bi ke ya wana lo ba solo. Na tika na nga été. Na beta ka bongo. Chance nga nga so na moni liduso yo, libolo yo. Na sasa ngo ba jeter. Qu'est-ce que c'est tanga mai ndenge nini? Nga na kausa kango chance. Oui. Eza bitumba chance. Bato poni bato ngo léger. Kozo ngo léger ta bitumba makasi chance. Hein? Ko Andy position nini oyo linga tango zo siba na mwasi, mwasi yo siba mwasi te mais mwasi siba yo. Olinga mwasi siba vraiment na position nini? Nga vraiment mwasi ko siba nga te. Nga defuna siba mwasi. To yo za na système papa na mama. Po toyebi mibali oyo balinga yenda siba mwasi ba oyo baza na système. Oyebi tant to bando sa kukule kala. Ndenge système wana ezalaka ya papa na mama ndenge eh osala ya papa na mama seka yo lingaka bongo. Nga siba mwasi mwasi ko siba nga te. Pourquoi natikela pouvoir na nga pa mwasi? Po loba ke beta lisolo, plus jamais. Nga siba mwasi. Pe façon na sibela mwasi. So mo so chance. Donc ngolo banko mususu obenga na hôtel yo za mwasi osiba eh obenga na na télé mo pa réalité. Eza ba réalité? O ba ta scope no basani. Mais nga na publier image na. Non publier image na. Mais da po ba mini yo nyoso pe ba publier pe auto sa pe ba publier parce que songi basali. Ke obi te ba komo yiba émission. Yo te ke yo te ke ba mo yiba émission bato. Oui, mais vous faut que ça va chaîne wana hein musalo eza passe hein eh chance. Eh ba so yiba ba ba émission bato. Merci Andy Lutumba na profiter pe loko yo na lande mission moko boye ba voisine ebele ba fingi ba bia moi sale kinta banagu na ebite so ekombo ne lobela batu ndini na ebite moi sale kinta banagu ba siba ke pamba pamba moi sale kinta banagu ndenga zawana moi sa oui oui moi sale kinta banagu ndenga zawana zali bolo mai mai ce qu'on a ebite so yo ka pe masolo chance eza pasi to lingani te comment nous non non chance merci. Ozo profiter. Oza mutu étoile. Chance yo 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 nous avons rosa libolo mai mai ta. Est-ce bon wala lio? Est-ce que mbel na bango? Faut que mbel na bango ba ke beta bango so ke vina to goûter journaliste wana azali libolo mai mai plus jamais pour na présence no boyo libolo mai mai ta. Eh chance. Et puis ngano to eba lelo te. Et tu koloba bon mbel nanga parfois Hollande. Pour 2019 na obala eza nu restauration. Tongo zoloba bon non, tongo zoloba bongo to yebani kala mingi te, c'est-à-dire déjà to kenda olia biloko bilamba nzambe matembele na ndaka. Chance nazo éduquer bato bazo finga kombo na yo. Ngano to yebani lelo te chance. Po ba ke oui oza oza mai mai boye boye non. Otika ozame kozala mai mai nde oza wana. Ya mosusu mpe tozonga vierge. Eyebi ke lisomo oyebisaka ngai ke andi na peti 3 mois yango so 3 ans yango oyo batushaka yo te. Yo ebetela ngai lisolo wana. Nakoma chance. Faut yebisa vérité te chance. Kasi moto so asaka émission kaka bese fo azaka aza oui oui. Hein? Yebi ba mibali combien ba déranger yo? Na ba Londres ba déranger yo, ba Pati Bengandi ba déranger yo, ba Dika Dikando ba déranger. Wana bomba. Bomba. Yo. Hein? Ba boss la kadi na bandal, botazo buka di ba bomba. Avenue di ba bomba wana tongi immeuble likolo. Et combien de famille na zo numéro chance. Numéro numéro chance. Habité, aza oui oui te. C'est que oui, c'est vraiment vérité. Ça 2019 to changer changer. Yo mon yango te. Ok, Andy wana bomba to nto yeba point faible ya Andy ezala la place nini. Point Andy ko vanda na chance pembeni po chance ayeba ke no tende na vanda Andy boy point faible ne ezala place boy. Po likata Andy tele mafuna simbe place boy. Po Andy akoma na niveau moko obimse na mbongo funa simbe place boy. Ce ko yebisa biso place ya point faible na vraiment place penda secret no elali. Ah, chance, c'est impossible vraiment natanga prise na. Oh, impossible comment to solo là entre nous. Chance, faut tout na ke wiki. À partir moi si olinga pose olinga partir nini. Non, nga na tuni nde yo entre po nga pe na koza na posa ke na simba siko na oyeba nde. Chance. On les a prises. Oui ke biso ba luka pe biso hein. Nga vraiment lelo na biso nga ndeko no mbali kata électrique kata radio ba komo lukisa nga mabe. Bazo buleka oninge soki na koma odobe basi na bango. Bako pesa nga pe poison pe boye. Ya mwasi ba bikete po fe bene ya mwana ba na émission mon boye. Bozoye place boye. Mais oza dragon, oza dragon likata électrique, goro électrique. La pêche ima to bolongole aboma. 10 minutes ka biso bolongole te abomi na ye akena moko mama yemo. Merci na bandeko nyonso tu obo sepela na chance nza simo saleki ntaba na gula fia mama fia catalogue mokanzi nzi bamona ngote baboya basamba bango nde banani. Merci na mama abotinga babi mama inspectrice bisala maboneli wumela bisiko zwami mama grâce na yonde. Merci na équipe technique mobimba na bosanité le grand caméraman obongo azaki na sima ya caméra Eric Mostre babi mobala mbinga a denda 70 fois nisika moko soka ota ko denda lokwa moi cité mais soko tambola 70 fois nisika moko na bosanité le grand réalisateur monteur David Nyanguna na bosanité lisusu notre cordon Salomon Mboma en tout cas nzamba pambola bango ebele nzamba pambola bango andi sikoyo tongiti o expliquer bandeko oyo bazola na yo poto komina biso ko chiter oyebisa mibali pe basi o ba négli donc basi kutu nanu te mibali o ba négliger mabele pendant bazo sala rapport sexuel. Bon, ah, au fond le bela bango pour 2019 bandeko nanga bo négligeaka mabele. Libele c'est très important pour na biso mibali. Bo négliger ngote. Bino pe bandeko nanga basi boye ba pe kolata pe ba biloko ko protéger pe mabele po lobby mabele pe sa pe na na mode na succès. Lelo mabele sambwe parce bozo ba utilité na ngote. Utilité mabele bozo ba te. Libala na libele pardon, libele na minute oyo eleki ata lifuni na elengi. Libele eleki kolembula libolo na elengi. Botia mayele na bino so ya libele. Bo pesanga raison. Zo libele wana sangi so mibale zo likata no kota kati. Okomona minute oyo osalaka na kati ya libolo ekoka te po sentiment ezalaka makasi. Sentiment ezalaka makasi par rapport à libolo. Po vexer avant sosi likata no tena aussi bon na kati na kati ya libele. Yo moko bon na ebite bon na biso za ba 2019 hein to pratique faut ezalaka pe. Moi na biso ke week chance et to kota 2019 pour mama sika ekota. To tchelenga mali libolo wana ngapo ngape likata na za wana to beta kaka biloko pratique. Po théorie pe dato lembi. Po eza na massa moko na États-Unis Rachel. Massa wana aochanga tembe makasi abi ah ngala ndi mateko za likata électrique ngabi ah nakangi photo na tindeli yabi agangi nanu ye moko. Ah oyo yo ngabi ya ngai. Ah ozama likata électrique ya solo. Ngabi ngai ba boyesa ke boy bozela ke wiki ena banda siko ko sala sikoyo be émission ke naza bolumbu ne bomona. Merci beaucoup Randy, merci wana to chité na biso babi les grands jogo aussi la nando na kata Belgique les grands jogo babi mobalo azana taya singa. Donc on a mesure te, mais on a taille ya singa grand jogo na kati ya Belgique. Sila nando baboya basango bazwi ye wapi? Etula eziazila babi siloga ya ne oyo yango wana nde etula eziazila yo nde bongo na chance. Yaya, numéro ya telefone na bato oyo olingaka mingi, na baoyo olingaka te. Nayebi oza na bato ebele oyo olingaka te, kopesa bango bambote. Bon, bambote ebele kaka. Numéro eza plus 243 89 69 21 959, 69 21 959. Obeti kaka code kaka oyo oyebi ya Willi Musheni, code ya mboka. Bon, bato basepela na nga na bato basepela na nga te, oyo eza 2019, tokoti ne ya sika, tolimbisana. Likata électrique ayebisi bino bolimbisa, tolimbisana. Nabimi nanga mpe na mwasi ya motu moko te. Ve nanga Dudu Supu, ve Dudu Supu. Bon, eza nango kaka. Bon, limbisa petit na yo, limbisa petit na yo. Moni banzele baza nango, banzele, banzele bazaka nzela nde kaka likata kaka électrique. Bon, ayenga mpa découvrir likata électrique yango, akoki na ye mpe kozwa yango mpe te. Mais ve nanga, limbisanga, eza mamaka banzele. Nayebi ke oti obala kala mingi te, bafélicitation kaka ebele. Donc naza na mingi aloba te, balimbisanga kaka oyo nyonso soki nalobi mabe, balimbisanga. Ozali na sika Apati Bengazi le célèbre na Lyon. Soirée eza moko, soirée eza kaka moko na Lyon, soirée Lyon chez Pati Bengazi. Azoorganiser concert ya makasi le 1er janvier, soirée kaka moko na Lyon. Donc bana staff nyonso ya Lyon pour soutenir Pati Bengazi le célèbre, pour soutenir ye. Merci beaucoup en tout cas. Ebela bambote lisusu na boss de boss babi John Simao mokusa talo baboya basamba bango nde banani oyo aboya sai mokili. Nazwi na bato nake na bango, nga na ozala nanga te mpe na okende te, so ozala na enfer, nga na ozala nanga na lola. Merci na bandeko nyonso oyo bosepela na nga mpe. Ebela bambote lisusu, ciao. Basista na bango koimiter ye, bamita na bango batumbu, baimita na bango mpe bashosi mpo na bote. Joni Simao bazokoka te koimiter ye. Nzambe na ngai, yawe asala, aza vraiment chilengi chile. Mobali ya boye vraiment azala nde wapi? O Nzambe alingaki osala ye uranium, awelisa bima moto anga mawa, azoboma mokila. Nzambe, sotorisation Tony Simao etilangi Leandre Mobidi Ariete Wamu Moninga Masamba.